na respecta libala ngati na suka ngana mosa libala ko moko bando sambu sanga boye na ba futilité na ba connerie ngana mosa libala ba balanga trop cher maman je suis fière na ka fière na uma kasi en plus na mobalo akabaraté so na keku tu côté coutumier n'en parlons pas robonga mona so mono zo bala pour robonga mona ça c'est mesi 5800 € à l'époque oh batu nyoso ba ka au defa pour zo modèle mais tiens Marseille et pas mon ndele nga robot na s'échangea 3800 € na katia Jean-Louis Scherer mobali atambo na montagne à Luli à CP na nga benga bina ngane na yo peso mboko soma robe na moni robo s'échanger quoi pembe na mona te ya rouge nga mona ponyango na sidema mo tuka tu na ke na sombi robe na olula ki yango ko toti oluli yango au CP na nga après je crois 7 ans oye bisangai sani azobala na pesa yo robona ko tumisa na Chine na zwango na pesa yo kina na mo Chine bakoka otonga ngote ozonga na poto mais so na linga sani te nga na piate yo lozo banga na finga bana mais sani wana ba patile en enveloppe 100 € ya présentation na tata bana liboso ngali mbongo libala o pesa ngati po beke na vanda na bana bien mais siko lelo poko linga ka osalir nga ngali mbongo libala sani wakina ba camarade belé mon pesa mutute o pesa ka ngai o toti o linga ko toti tata na kisasa te na pesa yo conseil mali boso to yoka toti ne tata na 30 o pesa nga 5 10 yo moko tikala so na 20 o pesa ya pétrole o pesa eme pona o pesa ka parce que mine na fandela ko na bana mais lelo poko lingo o salir nga poni ka ko to mo téléphone na bengo mbanyo te siko no ko jalousie na nini libalo yo vanda payment pendant 7 ans libalo na vanda na mobalo na mini basomba ali pate libala oyo nga na vana oyo vanda oyebike na mai et dit merci mutaya kana ngo dis-moi un peu ce qu'on a comme t'es pas signé yo banda buba kenda otelengana bisu ba kana ba 5 € musu ka olela nga na tongwa to lala yini hotel apesi nga 5 €. Yango batu nyoso bakota na ndaku noka balinga ka sani. Balinga ka masumbuku. Ya. Biso nyoso to vanda mutaboti mwana kitoko kalo kwa yo. Yo eka mwana noka mutabako kota na kata ndaku nanga. Pourquoi nous sommes ça? Mataliko? Pourquoi? Olukake makangu. Siko makambo nyoso ti ba créer ba biloko nyoso tout. Omoni biloko nyoso. Ti ba créer lo pour nani. Tu cherches que des problèmes. Hein? Soko zwaki na photo mwana mwasi wante camarade non sur comment camarade na mona. Judith. Soko zwaki ta photo Judith on no chakite. Au komito je suis Judith. Ba linga ba créer lo biloko so ba finga ote. Et ça là. Mais comment tu as cru que c'était moi? Entre-temps, il y a des bateaux dans les bangotés. Si quand on crée biloko, non que ce moi na mosa kaki Facebook na poto mon betele mele na koloba ne abomisi so moi na bato. Yebi sanga nana ata yo moko. Ce que nous vanda na bande de l'école, zo ben éducation bien. Na ba parents ngana okama yo ko zo éducation bien te ndo botama na koko. Maman koko tata ko. Ko zo éducation bien te. J'ai créé des problèmes pour cette fille. Si comme on est au chaud, bah chinois bah l'angile bah télémélio, bah comme on fait de gauche à droite, ouais ben sous tout est soumet la nonga, non sous qui soit, non sous qui soit. Ouais ben tant la la police essaie de nous adresse, on a dit non sous non tout est, n'a qui tient ça immeuble non, je pouvais faire du mal. Mais on a dit telle la maîtrise parce que ma camo non on comprendre, non comprendre. Faites attention. Faites attention. Comment dit nous a fêté 50 ans, a fêté en hôtel, tout n'a pas besoin de son fête. Mais ça qui n'a bien ben c'est la fête ma camine qui pas en hôtel. Pour na bossa na bino complètement. Na bossa na bino complètement, je sors pas, je suis avec mon mari, je parle bien avec lui, je pars au boulot, je rentre chez moi, je reste chez moi. Na bossa na bino complètement. So inga na beba na famille na ngetali onani. On va commencer à mourir de plus. On va commencer à mourir de plus. Et talion nani ni peut concerner nani. Et puis on te roba abota kate akenda ko luka ko bote et me bata fa na bana 52 ans. Ata moi si bona mokila bimisake c'est mec ya Nicole Batafi. Comment est nan? Ma brokoto tele mate.
Yedo ke luka banganga te. Ngam tu na mobali wa balanga trop cher. Pe na mwana na bien éduqué. Tu na Bernadette tant que ça moi on va qu'internat. Mon élève vrai français. Madame Bousso. Alors bananga ke félicitations madame. Tu as bien éduqué ton fils. Et me bata fait. Ana mwana tant no lobe me bata fait ana mwana te za vérité bolobi o na fingi. Mais na fingi était na talisi yonde. Muto akoza jaloux apembe no bota me mama tata moko ata mwasi na mokila tsaka ko bisate. Yini mto ko luka boko sukole ko baluka bana na nganga. To eno luka bana pa ba médecin. Yo bandi traitement ko bota na Jean boy ti Jean ba ko déclarer Jean stérile. Moi qui na bango misato. Misato yo boti wana ato pesinga moko na kata bona ozwa te parce que boko libana mabe makasi. Boko libana mabe. Pe ba zuyo mo nde yo mo kolaki. Donc il faut faire très attention. Non memoti na suka, je te lâche pas. Non tika yo te. Et puis numéro oyo ezo benga ngai. Numéro oyo omonika nde na boyi na nga olanda makambo na bina olanda ngote na okipe ngote. Yo zui, ozui ni numéro na komaki nkutuwa. Voilà, numéro moi ils ont du mal. Attends. Na muto asama matadi na ebi keza yo. Ko ebana. Ozo komba mwana nanga okeno funga na Facebook na pesa ba identité mwana kuna. Tellement Monique na réagi te ba fetelenga feti. Eleki nango tranquille malgré ça monaki ba photo okomaki. Na boye kolanda ngo mais olingi kaka voix na ngai tambo na mokili. Etambola na réseaux sociaux. Oyo otine na voice sa saina 00257 75 56 89 00. Et comme au fin ngai ba oboma ngai yo zela to ko boma yo, bo boma ngai na likambu nini? Nicolas Mosi okwanga na ebite so ya sakoti ménopause. Ngana na koti ménopause te. To ko beta na ne makofi batike biso mbale terrain, nazo kamwe komi ba coup de fil ya ba menace ba oboma ngai na mwana na ngai. Na lobi ngo tout na police. Après numéro atango elembi ba yo salaire. Ba yo benga ngasu na 07 58 21 65 45. Zelo omona to tumbanda kuna yo, zela okomona boye. Tana yisi bango na ya mema bino na police, ba mo benga na numéro privé. Nyoso amema na police. Numéro oyo pe oyo bataki photo na bi pe numéro ya 07 52 31 04 50. Muto ayebi ka sela ki Nicole Makambwana. Soko za entourage ya Nicole. Mibimisa. Pona numéro na pesa na police. Pombila a découvert tout. Ah oui, bah pas. Ah oui, bah n'enio sur la place bimela ki na makambu tout. Ato soma ka on sa identité. Ba ko yé ba détecter. On se botala ba télévision de bovanda kana sur ma Facebook. Il fallait no bimela pa ke bo polelo yebisiye. Et puis makambo ba fingyo awa. Eza bino na bino moko. O mo inde bo solo ba voice na bino na ba size na sanité wana bo tsa ba cotisation ba 20 euros. Se bo benga ba association soi-disant. Tabo soleil na kati kuna yo moko kapa ke bozwi ngo bimisi ngo libanda okomi ko accuser so mutu mususu ya ngwana nazo soupçonner yo na ba matadi oyo na bato oyo ba fingi yo na bato oyo ba fingi mwana na yo na bato ba fingi cousine na ngamo tata mwasi na ngwana nani eza yo mo mutu sali yango po lingo sala baise à salité. On n'a plus le temps so yo ka zuwa msupo na zana se la bana oyo anozwa pamba totanga ata kombo na yo te atuna ngande masura basima totanga ata kombo no tatonga na sele atuna ngande masura basima ba masombo ena zwa na zong sabo totanga ata kombo no te so za besoin de récupérer là elle est là. Moi j'ai pas d'amis nazana bate belé na kolina bango na koina ba chuchulu am na koina lili musho zotanga wana to swana na jamais na vie to tuna na jamais makam na kolina Francine na soa na jamais totuna ne makambo na kama na nga amera mi na nga Jackie Matuku moi sa ministre à l'époque ya mine ya Angola blague te mo bala sombela château na Belgique na benga ta mobile na anonymité ka banza kupunda na bizazo zo loko to changer bango lokwa mayebo ne na ko benga yo mobile ni yo so na vie ko kana matati mobile ni yo zo na vie ko temisa ko kana tato
Un bel homme comme ça, chérie. Il fallait être là. Hein. Attention, hein. Attention avec mon mari, hein. Attention, vous blaguez trop avec lui, hein. Attention, hein. C'est un homme responsable qui s'occupe bien de sa femme et de sa maison. Yo mi balo bayaka ba bimi no ba peso 5 euros. Yo. Yo go ya mon so côté manami so ba. Ah, merci ma salle ici. Parce que bo banda ko vie biso to régner na mboko to la ta kitoko. Hein? Ya. Non ko tika on na winza vito ko sumba tisi 5 euros. Oko futa terre 90 euros na mariage na pour la ta yo. Yo mo sa papa mati. O ba mo sa pamba. On a pas son fin ngate. Pour la bondumba to ana ote bandina batoto fila kuna mutafungwa nzela Grèce yoti. Yo. Mutali boso nzela Grèce yoti. Nzela mambele. Yo ko sakana ngate ngana fia chance, hein? Attention. Oko sakana ngate. Même le niveau des études au niveau ngate. Tant yo lo bakolobi yo mal éduqué. Oko komela nga yo fils sans éducation. Yo en éducation yo. Yo en éducation. Muto kota libale pe mo bonga na 14 ans. Yo en éducation. Tant yo koti liba na 14 ans, nga tambu malbe ete na tolo na nga, pe na vierge. Pona yebi solo nga ba de vierge nga 18 ans. Yo ko tanga mibali soto ba bimano nga ko tanga mibali soto na l'écart ba on a passé ko sakana nga tenga na mosali bala qui se respecte beaucoup toi. Yo mo sakana na niyo. Songi kaka yo, mosinzo kaka yo. Vina yo mosinzo. Ya ngwana ba italien ngo ezangate. Taba zo boboma dudu, ya ka ba mama vie juif ngate. Na obangote pona lo banoma kamuna ko leka sima ba réseaux sociaux te ni sima ba téléphone na ordinateur pour le côté no yebiso vérité fa okena nulle part pour tellement ko fo beta na ngate sani yo so na kangio donc prison na yebisa na procès na yebisa na procès donc boloko mo ni procès e baluka na ko manato so na ben nda kuno mais ça lelo ku se kala aza foyer aza nda. Il paraît penda kozaki nango ya chambre na salon bana na chambre ta muto azoko betela na mona kopo papa bala e mona pe na chance te anga sakana nga wili sengaza na éducation ko yo so traumatiser nga boy na mwana na ngai moko yo yebi ata ita tsika oliata na ndako note kitoko mama aki nango sanya na ngote sanya hérité ka lokolo peteti na pembe tata na ye. Yo sakana ngate na ko la éducation très stricte hein? Et j'ai dit merci ma mère. Oh ngana zui on appelle ça on a mwana nga na bandaka batu te siko bato nyonso to nga na tangeli yo yo bebana ba point po bato na nyonso to ba no bakola ba porte na bango. Niko faut respecter bato. Tu me respectes, je te respecte. Boli vérité te. So na bisi bino vérité olobio aswanaki azongi saibo abalola ebo keba mukomso passe comme on a komba wini c'est obimelo hein. Attention aza angelo nzambe ebiote au finga pourquoi peu comme yo bisa mwana lokwa masumbuka va na kiti atanga komba mama est-ce que ebie est-ce que vraiment ça a sens so za ne lokwa finga de finga atana za zolo mukuse pona ebike na nzoto na zo na nga oyo ko isa mibali bakao babenga ngo kisi oyo zo la famille zo la koko na biso finga na ta zo la ngone la mukuse mais yo finga nga kaka o tunelo bino ngata policier na bi mais oko se suicider parce que bana makufi na ba situation très difficile ya ko bana ko rappeler au te hein batini nga même na mona psychologue ya police le 4 novembre yo no memoli cool Nicole, lâcher yoté. Tu veux beaucoup jouer avec moi. Cette fois-ci, au tigata. Cette fois-ci, je te lâche pas. Tigandé. Cette fois-ci, non, tigauti. Au moins, il faut savoir, beaucoup de matadi, finga, trop c'est trop, hein. Trop c'est trop. On a pas vidéo news, on a pas vidéo tout le monde ça là. Attends mon côté na finga on explique la vérité. Net ici quand on attend le mibali o ba yena sima buba. Oh yo change o taba photo kilita. On a sali à 18 ans. Photo bande vendre à 18 ans. Non na longo le on te pona tsa sous photo mobile mususu. Et puis tant on lo ba ke na cheville Larry balinga ngate je connais personne à cheville Larry à part Nelly Mousseï et ma petite Rebecca. Ba zéro za ngamba ntu na ebi bango. Pour Nelly Mousseï ayeba ngata na imona mke nzoto mike mosmo kitoko. Ser na ngama. Mais so tout nie non na kena nda kunata 5 fois te.
la selle ndako na zoko côté yaki ayo pour yaki panama na cheville la ba ebite ke net samuzu avant na cheville la yonde mutu otienga na ba réseaux sociaux pour ba yeba ke na vanda na cheville la et je connais personne moi na manga atraîner na ba garçon cheville la rité atraîner na ba école atang na ba école ba moupé. Vous comprenez? Et puis pour nous informer, il faut que na salle à temps partiel. Pour le coup, on a boya tout le monde. Na préféré que na musala, net ici qu'on a une formation éducatrice spécialisée pour les enfants autistes. Donc on a temps on a ti. Na sina zongi classe yaya. Na temps on a ti. Na temps on a ti na ndobenga banza kuponda no bizazo ke na lokota bango so ke otana ndoki na ndaku obenga okalibala. Zana tangi sono eloko mo okomaki batina zwaki yango na memile police. Omonya okomai nini? Kie mwasa libala ndengai na kotika la fonde. Siko mwasa libala ngo agent. Filme on bien. Agent. O changer sous. Yo muto ovanda no pena mobile yango tengana ko zo énergie na ngo tomba téléphone na benga lo ba jaloux. Jalouse. Jalouse nani? Azula la Vincent na. Moi so babali na château na moi so babali na parc. Asali dépense à 400 €. Non non ça jaloux. Yo yebi ke nga vana ne di mefi na ibe tane baso mali pati. Yo ba na situation wana et pas tonton Bouba. Tant ndake okoti ba difficulté okoti moté ya mabe. Ozali so moninga na montre quartier ola. Donc montre quartier na uta na ngona balabala. Na ya na ngona libala. Au monde na juize minanga mi balé awa buina ko sombela ngai montre tagué avec diamant okimi mbangu okomote mobile no panzi likolo bo sombela nga pe sombela ako sombelo même montre mais sans diamant tiko yona ngana ko ka mnyanga mtama bi na tuna mokili yona nga na ko za jalouse mninga o changer bango awa na basi na mibali misuba zana bana basi na baona ndako sola kana nga na tanga bango na boy ka pona to bango ba désordre pona sima yo benga téléphone net fa lo tanga ngate nga na tanga bango liste na bango ngo na cheka mo liste na bango yango combien compter ka nombre à part tonton Bouba na longolier 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10e ndio akoti mikolo komo ne nani Vincent Chimichipai bien te so lokoti e wapi banza kuponda mibala papa mo na lokota mo so e wapi on va comparer eloko na papa mo ojonka après 2 mois wa yum de novembre na château rouge ko luka mibala okende na mobali musu na château rouge tellement ko beto kara ndio zui gentil ka lelo buka lelo lamba lelo ko tie libala na peso conseil odingite yo ko swana ngate yo mo sa papa mba lokolo pete fi facile. Mikolo loko mo papa produit pakola produit na katika makolo etela ondute baby sango makasi oke lango peso nte ko panza ngo tanda ngo lokwa liyebu ata d'exérer pe longola ngo chaka ta poudre pour katika makolo zala mwindu makasi pe na banduta yo ko sakana ngate pake boyo ngalongwa bilama tika motaka yo tika motaka bazio batikinga sia elo papa mwa salite ofia papa mba oui toi tu veux blaguer avec qui toi yo mo sakana na nga ko mo tema beyo nga vana Jackie Matuku moi sa ministre mini Angola château na Belgique 18 chambres non ka mo tema bete kama nanga na kufeli bana aki na Libye na ministre akati vacances azongi na Paris parce na $5,000 na zonda ko na zona Fort de Berville na oka mo tema be na benga ete na bakuna benga ena lobakyo Jacques saki boya Jacques zonsebo mibala papa banzaku pondo bizaze oso lokota bango wapi na ke ko benga bango sia o bata na niveau ata mobile na ngati ezamba suka yo peso ibuina lingisa ni yo encourager oso pesa déjà nansi na bino Bruno yo mo moni oso lia isute ko lokota olobisa mobile na ngapoani bango bavuati te olobisa mobile nga planifia uwenje soki sani apionga na dame te so moi na za pionga na dame te ngo blague na nga attention di yo fia papa mo saka na bato sombela bango tongela mo bilama ba 3 € na endo comme ça mo bendien yo ngo saka na nga yo fia lo kolopete oye poto après moi 20 ans après obimi ata na 1 million mibali ko saka na ko finga ngate nzoto valeur wa respecta ngo makasi peze lengi sukali iyo nga na mama bana
Yo ko loba te ngana na kritika bana baninga. Ngana mama bana. O photo nani? Ya Dan. Mwana ana maitidi. Ata to beba ina boka te bana ngana bokoli. O photo nani? Ya bana gigi mangwana. Mukola mona ona portefeuille na ngato cholo bana sika ganga. Na bibongo bano. Bakota makamna biso na nengo edika bana na yo. Oyo. Bana ngai. Evanda wana bana kitisi on prend. O photo nani? Oyo. O photo nani? Mwana kamadi noti. Totanga na te. Me vanda na ba. Po ba bana na ngai. O photo nani? Le baza ba mikie kutu O photo na tie. Mwana esini. Non to swana te to tuna na te. O photo nani? Songi musu ye yo lukenga problem na mbuyo. Yo, no kebisa yo No yo kabana soni no kabaleki soni yo kanga soni toi famille. Tu contribues beaucoup à la réputation nanga. Faites attention. No kebiso makasi to stokoli. J'ai 48 ans, on a 52 ans. Respecte-toi. Respecte-toi. Faites attention. Osa c'est na makambo. Ambrion azan ndeko no apende kunanga. OK. Batela mbanga na ondenga na batela mbanga na vanda na ndako. Po ngano eza catastrophique. Ngana mama bana. Ngana mama bana nakoza motema mabe na bana te. Masumbuku soko zwi vilelo. Eza bomengo mama na yo. Azwi vie na foyer. On reconnaître que na sombela ko atalipa. Et ça est l'autre côté Sani. Sani, toi tu es venu chez moi pour me demander pardon avec ta fille et ton fils. On a eu ça nabi, maman n'a dit ko koto na makambo trop. Ngana ko critiquer ote na ko finga ote. Parce que moi j'ai contribué l'éducation à Bino. Nga. Maman Bino 20 ans na kito pesa nga rapport Bino loba isute zo se choix bana yo. Pe na solution à Bino. Donc tu dois me respecter beaucoup. Tu dois me respecter beaucoup. Nakoti n'a jamais gradi afinga pakebo, jamais. Nga mo naza monoko finga nga moko. Naza maladie incurable te, naza makasi obunda na nakoki jamais otinda mwana afinga pe na ko finga bino te, boza bana o nga na moni bino mike. Mais bon certes, bobota mai nazaki te mais nakuta bino mike, nazaki na bino atamba na bino partout. Donc tu dois me respecter. Au moins il est là en thème non la justice hein. Parce que bomi funda ki bosaki de ba photo 2 jours après botindi voice. Au moins ni non thème non la justice na maman na yo. Loka bonito koma non na suka to koma suka. Oloke ne musalo a 80 au 90 euros ça re suka ba koko. Okanisa mbonga ba crédit aux anango lingo zo mususu pour ça mariage. Olingo bebisa kona ba avocat. Je te conseille déjà il faut un avocat maître Daniel Futa 20 euros. Nga sina jouer l'or. Mwana ye mwa muke olotanga. Donc naoki mama osambisa bato na ofra. Naoki mama kasi. Muto atindi muto ko tinda ote parce que je te connais bien. Donc ezandenge na yo toujours so so anda baninga sani tu es venu chez moi avec tes 2 enfants. Boy ki na mandine. Na longola 50 euros binanga yene ni mtantine yo tala bakoko te yo zokota makamana mama boye na boye lo bisasu biso te biso bingana ko ko za ennemi na bino te na mama na bino pour na participer na vie na bino so ina yo tala bakoko te parce que votre mère parle beaucoup mais ça bakoko na nga batika bakoko na nga tata bana liboso bande ko ya tabinga nga patriote a oya na lembilo na tieli ale to solana est très bien. Maman abino tango apprendre ngo na solana mobali no alobi ke ngai mobali na ko mokopena mobali na nga yango naza ko fungele support te na longo 50 euros na pesi na bizo somela bana bakushi okome ko benga nga téléphone pose téléphone na 0650 bungaki na oto senga sim na garda ba message mais lelo leki na télévision bibuna benga makango banga edi merci ya boko libino sani banga biso ko to ba parents bino boko libino hein bino sela no bakusa to nte no congélateur. Bino papa. Bino ko lingote bino linga bana mikete wana mele mbono na kufa. Bino ko lingote likambo to samba ngo. Bolobi batuntu ba na songi na landa ngote. Mais bozongeli ngo po bo humilier sous papa bana nga. Mais c'est quoi ça? Ezani. Siko so ngam na benga mobile no anonyme. Okoti sous bino na kati pourquoi? Pour mama to sola ngwesila. So ngam na benga mobile no anonyme. Po bala yo te lokwa yo ko mobala na défi.
Tu vois, quand tu sous Bruno Poigny, Winnie, c'est ça, Nini, wana. Hein, Masumbuku. Moi, je crois que toi, si on combine à âge, on a soit 30 ans, soit 29 ans, dans nos cabinets, maman, on a 1000 euros. Pour maman, on a pas de tika, on a ban au robot, il faut foutre 15 euros. Pas que beau. Si on a une formation, trop tard, les années, à quoi que formation, on a à s'y rattraper. Au côté, on a fait un peu, on a beaucoup. Mais c'est grave. Aux ingrates. Et c'est vraiment très grave. Pour ça, nous avons nos propres sans rapport, sans injustice, sans rien. Nous avons surtout n'engagement. Nous démarrer voiture, nous avons tiki bango, nous avons tiki ban, nous avons la classe. Mais les lots 21 qui tu fini, mais c'est grave. Et c'est grave. Nga côté maintenant c'est ma fille. Et moi on a boti moi on a bokoli liberté tungisi na misu na à l'âge de 11 ans au kimanda ngai na lukake partout. Na lukake partout. Na côté les manas sont na oté. Je sais que c'est ta mère qui t'a envoyé, mais non tu as stop. Non tu as stop. Maman est fait si là. Maman ovanda kana sima ba ordinateur bo finga batu bo ba lâche, bo ba hypocrite, bo ko sona ba ta faste, parce que bo yo binda kuna ngati. Tant yo monde ba pibio bongo kantenga pona yo ko sonner. Pourquoi ko sonner na 7 heures bonenga? Pourquoi ko sonner ngate poto so? Et puis c'est faux. Oyebi ke nga makambo ba réseaux sociaux na za nul. Na nga ko s'impliquer na ngote pona mona ngo kongola comme ça buzoba. Bo publier ne ba ki takala mabe, bo tcha ba photo ba bo finga nde mabe, bo zongisa bo mande mabe. Oui, bien que les hommes n'ont pas été. Mais le cause du caca problème. Au commissaire, le quoi, dame, moi, na yo pion, yo ne na sima maître, aux autres, tine no commission na souka, mensonge na yo, non commission tine na souka. Oh, nyo sauté au leka, na bando leka na ko banda au laksango, tito comme on a tribunal, tito comme on a souka. Après, c'est fini. Babiloko na ko leka sauté, c'est fini. C'est pas mon niveau. Non, attendez, Pakibo, j'ai pas le temps. J'ai pas le temps, je ne passerai plus. Je ne passerai plus na bako. Uzaka na sungi sti moi. Ikamba koye basala na vie o atinga manga njoto Olinka kotumbisa basi bato mabala. Est-ce que vraiment qu'on publier pena photo et moi na moi sur na Facebook na moment où Olingi jiditite ce que j'ai dit, au lignité, nous tous balinga va protéger aïe. Yo tant bazalo ba ko boma doudou na vie juive. Moi j'étais protégé moi nénette. Tout ça comme polémique té. Na zoya to beta carte, ya to beta G6 to na makabato bazo baté e oleka makamoko té na vie télé maka. Moi j'étais protégé. Ta bazalo ba ko bomi doudou na vie juive. Tant obeti mosinzo. Moi nénette j'étais protégé. Il fallait protéger la fille. Siko ngotanga na buzoba na songi na yo makambuno salaka na tambwa na nzela jidi tango na yebiete na mona jamais na vie totika kokuta na te abetange loko na mutu so na koi na kufi na bato nga na yebite moi so akufi na yebite jidi to na kamadi na bino na yebite na isesi na bino wana nde bosa soki bakonja ba fioto ya salité ya songi na yebita 3 personnes yo ya na yo wana na moi, ça vient dans la gîte. Oh, je viens d'apprendre que moi, je ne suis pas dans la continue. Apprendre à lobby, tant que je vérifie. Comment comme ma combo na comme la ville. Maintenant, na poto 28 ans. Na nyata makona comme la ville, na ville en moté. Na bato nga na yebité, na mona bango na vite et l'autre côté donc ngo sambu sa combo na ngo même tina comme la ville. Pour que mon son ito publier la photo na nga. Si comme ballon mais on les tartérer, mais je crois que c'est la fin. Au moment où on a les tartérer, oh ya souka. Mais tant moi n'angele. Mon ingana qui pas côté, naza batu basola nanga. So y batu wana basola na yo vérité. Bon yé biso y na tanga kombono. Parce que je te considère pas. Na boya yo te ko salanga mosinzo. Na boya oposa songi. Posa motema mabe ya kati. Boso na kanzo ndoke conscient. Le temps où bimisi makambo na confirmer peneza sous l'inconscience té. Eza pena ndoke ya solo pimwa na butu vedi ozo pour moi.
mokili ezomona ezokama te sasa ndoki ata simbela bandoki bilamba keba kombo na ngai nga azala vantar te lokolo moko misanga vantar nakoma vantar mpo na yo nosepeli so apres to nosepeli so mokili ekomi vanité de vanité botamba mpe mitakala bolalaka mpe libanda ata na ntango abraham balataka baposo ya nyama donc mbala suka napesi okeba na okomi so na suka ngai na olashe o te kenda deja okuta na maître dani ozwa odeklare deja comme avokano mpo ngai na si nazwi lorbeeli no memo ntina suka gero na okei no ntina suka mama boniko noyoka bana mote ya mabe bacheki bwembi obotaka wana biloko ya mabe wana babima na kati ya libumu na yo ata bapesi ngai na ozwa te na prefere naza ekomba na bota te nakoyoka bango mote ya mabe te bizazi ya mibale okendaka kolokota wana banzaku ponda na banzaku ponda oyo okendaka kolokota lobi otie foto lobi otie oyoka ata so ete ntango ochange ba facebook oyoka so ntango ochange foto mibale oyoka so eta bon c'est normal oza mongando lelo nayaki na mama babedela osala nabaki lelo na ko répondre Pakebo na bakalomni oyo azosala pour moi yango na ngai nasola na ye parce que namoni place nini na osola na ye te mpo ata na baba atokutanaka te Nicole ngai na yo towela makambo ya pamba oyo ezanga motu na makolo okomisi yango grave mingi na okoma okomisi yango grave mingi nakipaka yo te nalandaka yo te nayebi te ndenge nini ozwi courage ya ozwa foto na nga ofingi apres opandi yango yo mama opandi yango na ba WhatsApp partout après ozwi mwana na yo otie na kiti odite aza mpe mayele te nayebi te soki ayekolaki yango pendant 4 jours une semaine po asaela ngai voice bon naye mpona répondre mwana wana te mwana wana aza mwana oyo nga na bokoli bango so misato mama na bango akendeki sasa aotika nga na bango na ozwa mwana na nga nakangisaki na nga naye kovanda na ndako na ye na bana na ye mpe mobali oyo azolobaka ebenge makangu lelo ayaka kozwa kosalela bango bacourse kotika na ndako soki bashine atikela nga bana eza bana nga na bokoli en tout cas na éducation nazwa bana oyo naza na bango na affection oyo navai na bango bambula ebele ki jamais so na problème na mama na bango nakotisa bana na kati nazoyoka mawa mingi na mwana okwa masumbuku azwa courage mpo mama na ye atindi ye atie na kiti ayekolisi ye une semaine loba boye abloke yango asaleli nga voice mpe apanzi yango mokili mobili au fait makambo oyo ifo esila nano je dois terminer ça makambo oyo ifo esila Pakebo makambo oyo ifo esila moi je vous appelle des lâches parce que namona bato bakenda na nsima ya baordinateur na batelefone et des réseaux sociaux c'est des êtres faibles parce que Pakebo toi tu me connais nga so oza na problème na nga na oyela o direct na okende ozwa bafoto na o te nakende kofinga na publier na bomba na nsima non ça c'est pas moi en tout cas si j'ai problème avec toi na oloba na oboye ndenge siko na osa vidéo pour na loba na o masumbuku il faut banganga nga na mama basakana na ete na mama basakana na ete pe na mama nabondela bana te nga babondelanga te na vie babotinga nga moko na mama na nga liboso na nga na ya te pe na sima na nga na leki te
Mais na botata na ngai, Naza est né de la famille, né le 4 octobre 1972. Mon père a 70 ans aujourd'hui. Il m'a eu à 22 ans. Naza na Nicole, à la Ninga Sima, 79. Naza Marcy Libo, à la Ninga Sima, 81. Naza na Mwana Souka na Biso Jojo, 85. Donc, d'où tout toi va inanga a eu caractère nanga. Namoni oche mwana na kiti, mwana komi ko expliquer makambo belé. Na répondre au boye pakebo. Ngai so ina yaka na 8 ans na poto avec mes capacités, mais na sala na bureau. Et puis na reconnaîtra qu'il voit moi na onate. Na tuni mais oui c'est elle na kamwa ki pozo balinga na makasi on dit maté que moi na 8 ans na poto. Donc je suis désolée, même si moi j'ai un problème avec toi, au grand jamais avec éducation on appelle ça moi nanga na kotinda finga yo ata mokolo mote obokoli bana mabe na ebité ozana bana misatu mais Nenette a finga kaka masumbuku. Moi, je suis présentable à Micha Batois, Esaïe. Mais moi, je suis bota défaut. Oyo zo mukanda po na ye. Yene mtu na ko finga. Mais non na finga te na finga ka oyo aza bien, aza pe présentable à Micha Batois, il faut on dit ma. Tout ça monsieur le rona kitoko. Donc je suis désolée. Et le copain na ko betela c'était lelo. Il faut tikana ko mobali na ngai. Il faut tikana no komba bana na ngai. Parce que mon baliolo naza na ye na 20 ans, ça lui dérange pas na botele mon na ye moko. So ye banda ko déranger ye, mais ça bota li banda kala ta 4 ta 5. Donc comme il dérange a été, yango moni andima, ngana mwasa mabota. Ngana mwasa mabota, na koza la jalouse jamais pour bino boti bana basi. Ba mettre Gims bo ça ba maman na bango baba na basi te. Mais mère ranger la boti bana basi hein. Mais ranger la boti bana basi. Donc vie est tellement compliquée par que bon il faut tika. Au moni oyo tanga na ba problème oyo na yebi mutu na makolo te. Ngai na ko fingo na ba réseaux sociaux te no yebi so faire si j'en ai besoin. Na okende te na luka ba photo ya moya soki ya libala na yo parce que change ando bango lokwa mayebo na yebi te so mobala monani je le connais pas. Na banda ofinga yo na finga on a critiqué yo. Tu sais, je vais expliquer quelque chose au monde hein. Ngai tant to baina buino to va hôtel. Bato ba se kabiso azo la obala mosi ananda kuté. Entre temps buino ça pèsera déjà à l'époque 20 000 francs français hein, 3 000 euros lelo pour ba pesa so ndako akop. Tant na ye na cheville la rue pour na vie juif na na cheville la rue. Tant na ye cheville la rue na kuta ki déjà na rando na basi nyoso vie juif. Na mosinzo oyo betaka na papa mwana suka. Mais le quoi na eba ki yo po na mano makamona ko ko tangote parce que muto beta mosinzo na yeba ekala na 20 ans na oto ya poto. Ba tout vie juif bazo lingote. Ngato zalaka na yo tout ça. Ya Doudou pe à son âme akufi. Ni on lukaka ba problème. OK ko luka vidéo ya matanga ya Doudou potala. Ba ta vie juif balobi boma Doudou. Yango ko senga vidéo tala ko menacer o tina katanda ko no poser sa vidéo ya Doudou. Et moi j'étais toujours soutenu. Ben lelo nazo kamwa yo lobi ke nga mutu nazo benga ba fi wana pour ba finga kayo makambo eleka. En tout cas ma chérie faut oluka bien. Ezangate. Nga sona po yo no yebiso boy fara. C'est pas moi. Olingo tchanga na ba problème na yebi batongo te. Nazo kaka na masolo comme tout le monde nazo yoka. Mami kitoko na je la connais pas ni d'Adam ni d'Ève. Je dis toi na, je la connais pas ni d'Adam ni d'Ève. Na mon jamais na vie. Moi je suis là au kufi na yebi kutu kombo na yete mo bana mo o ya botola na yebi te. Bana na ye na yebi te. Bana na ya poto non na koma comme la ville te. N'ayez même pas place dans un train pour que comme la ville. Moi, ville, il y a comme la ville. N'ayez bien pas ya bibi.
comme la ville. Mais la tika là au comate. La tika là on y a le jamais. Yo le ko luka ba relation partout de gauche à droite luka ba groupe ba masali ici ba association bino bobenga ko essayer ça peut batuté. Ningo luka ngo mokili mobimba partout. Mais aujourd'hui, si vous avez mal informé, moi je t'informe que bato ba publier yo na sani na yo na masumbuku o ba finga ki yo na yebi bango te pe na zana numéro na bango te na tikala kokuta na bango na vie au grand jamais bato on surtout ba publier yo na na webele pona uti na ona mbila na kamwe ozwi photo na nga oyibi yango na ba Facebook nde bo mesana musala rosala ezanga bino ofingi ngai boye titi osilisi tant batindeli ngango le 29 na 15h au publier quand on a 15h02 tant batindeli ngango na bina olanda te parce que na ko kusona na ben konité bato batindeli ngango ba bisa na bina nga c'est toi qui as fait ça na bino non je ne peux pas suivre ça parce que naza na preuve te 2 jours après obimise o tindi masumbuku ava na kiti pour manquer un respect masumbuku ngai nene to oyo bengi lo nene nazo zoyo mobile nazo zoyo na voiture a papa pa obota yo akenda ko tika yo na be classe ozo kima be école ozo figuer à l'âge de 10 ans ngai yo to kenda ko luka butu na mama na yo il faut un respect na nga makasi nga na boko libino na so libino kwa bano nga na bibisa libino nga mama na bino kende Chine azala bande kone propre ben sana mboko alinga kotika bino na maboko na bango te autikela bino nga na ovanda na bino bazemi na nga commissariat benga na 22h na kiti na bazemi na nga na zui voiture na landi kuna na commissariat na keti na bekol pona bino Masumbuku, tu dois me respecter beaucoup. Il faut banganga. Il faut banganga. Yo ko vando lo bate ke nazana ba problème na bato ebele. Et ta mère, maman na vandi na kiti. Alobi, osona na etel. Non, ma fille. Yo ne faut vanda na maman na o vanda maman no lobi. Osali nini po afinga yo, po afinganga. Après on vend ici au tournier maman Marie Noël akenda wapi kato Belgique akenda wapi bato nga na yeba ka ona bango nga na kuta ka ona bango Pepito Gilala akenda wapi Solange sasa akenda wapi Amandine bakuto akenda wapi Nada Teolo yokuta ko ya libabe po mutoyo a déclaré à moi, comment tu as préfecture avec recommandé pour pas que tu aies mon kanda. Nayo kasu United. Kapitumba kenda. Florence kako 94 na iba ipo nayo akenda wapi? Nadine, moi c'est innocent kenda wapi? Mado divaika kenda ba Fifi Pemba ba nani baze belé ya ba Sarah ba Sela bana ba Niki Menga. Nicole il faut na expliquer au lelo très bien. Au moni nga na 500 banate. Place éducation ezate, nga na 500 bangote. Nicolas na gradi bakuta na te. Banda to kabwana bakuta na te. Obi pourquoi? Si tu te rappelles bien. Nga mo na nga banda bande école maternelle, première maternelle. Aba une école privée tangi pa ba moupe. Na protéger que ma casse ya rosakanate depuis que j'ai perdu ma fille. Na protéger mon fils ya blaguité. Nga place éducation était na ranasoni te na loba to zaba camarade ou to zaba ndeko soki na moi laisser aller na ndako na mon fils aoyate moi na ngai il faut beba kana porte ndako na nga na kabola Nicolas na gradi na 7 ans Nicolas na 8 ans tu le sais oyi na ndako na to 20 to beta no G6 bana balingaka osaka na chambre na nga bakoti na chambre na nga bazo sakana Nabi Nicole bano bavandi nye boindeni. Yana tala bango. Na kote na chambre na nga. Na kuta Nicolas na yo. Oza témoin. Ouanga na ngome ouanga na te po yebi vérité. Pour moi, vérité comme te mana monoko.
nakuta mwana na yo azui kwet afiniki mwana nga azui mwana nga tie na se alongoli ekale so azofungole makolo ntango wana obenda kwet nakuta bango na beta bango mibale ya niveau osakana te obina nga neneti mwana oyo amona makambo epa tata na ye yango moni ezwa koreproduire yango depuis les jours là nasangisa jamais Nicolas na grati tu le sais très bien nasangisa bango ta mokolo moko te batikala okutana te nga notoka boye depuis 2009 ntango oyo oseyanga pardon awa epa na nga olobi ti osisi na yebiso na bina opake bo tu sais nyonso toleka nango todiskute na mamba papa mais loko nga na oka motema pasi po vandi omonta ke bwina azolinga masumbuku entre temps yo yebi ke bwina alinga bana mike te po na okamo lelo bwina ke olinga mwana na yo ngai mona libota na ngai mama na nga nana ba belle de belle la famille ne somos selon ma belle arrêté belle de belle ba koli na misu na ye ba bali na misu na ye ba boti na misu na ye au grand jamais na okata son na okamwa asala ngo na masumbu na reprochaka yango lobi nango te eza na makambo lokuta bato ka mutu bazawa ota songi yango lelo na comprendre osalanga ba bien fait belé osalanga ba bien fait belé yango na ye to bomagere na bisi ete eloko mosusu te ka wana mutu asika na makasi mais le col reconnaître naza esu na problème na ote obimi okei le lendemain 2 jours après je crois obengi ngai nake ofutela voiture na nini na voiture nokutu ya komboni Nissan po basalela ba entretien obina nga nene tokoswa na bwino te po sala masumbuku ba fiche de paye po azwa crédit ya voiture po na uto tekele voiture na nga ma bomi yango fa teka yango po azwa po ebongo asalela ye omoni nga lelo nelanga na mwana nga so ayaka epa na yo mobali no asala ta ba jea moke au grand jamais mwana nga otikala otie esu makolo et puis mwana nga nakotaki na l'éducation stricte nga babotinga nga moko mais na monde ya bana te donc pour te dire que mwana nga il traîne pas azana tenté atanga na Paris 13e na Saint-Vincent de Paul a aussi sa classe 17h sur azui métro comme na 17h30 17h40 à Longwe azui ba bus accueilli entraînement na Montrouge azonga ka 22h asal ba devoir alali yango mona na zula ka professeur mais nga so nazaka mabe tangu mona no mobala otungisa yo oyo ko expliquer nga wanto tozonga no ka 3 jours oyo ko expliquer nga lobi na nga Nenette Nicolas zutungisa nga mais azama ele na classe tout ça bola na zui professeur atangisa mwana nga na nda na bengeli oyi na pesi ba coordonnées na beza 20 € par mais so na ki mama be nga otuna nga te so na mama be nga otuna nga te mwana baby na balabala komiso indenge ni puberté zotungisa ye ozui otien internat mwana nani ozolo baka beba nga gadi so beba ozonga kisasa nga mwana na nga français soka bebe ozonga kisasa na zongi se kisasa po mona neba na neva ba oteka mai na kisasa blagité donc heureusement qu'il na bota mona mon très doux très calme qui ne parle pas beaucoup sozo kanisa ke mwana na nga azana centre azana na internat campus pour que azo tungisa nga non moi na ngai azana étude sport en 78 et son père paye 20 000 € par année et 2 000 € d'inscription. Il faut faire très attention à mon tour de respect. Pourquoi il faut respecter et dire merci? Les kamuke sont cotisés na kati fo bimise pour sambwisa ye. Nga na koto mo téléphone na benga mobile noté mobile ngo oyo zo banga na bengi e pona bomo libala. Comme on est na. Je le connais pas. Pourquoi ni ngo ofingisa ye? Ni dada ni dev. Nga mobile yo na yeba na vie o ya zwaka yo alongo lio na wenza vitri. A cotiser la fête à sombelio sac à Dolce Gabbana. A sombelo monta carte mona en wepa na nga. Et ça bouba. Et je lui respecte beaucoup.
o peso vertige ti lo bel ma de mokini si Abouba à part Abouba mobani oyo zui malonga dis-moi un peu yo mobali akoti boloko lokoso oki seye matuba sombi ndaku na Gombe na boulevard oke Kisasa oke obima na ye likolo ya 150 euros mobali na prison mobali asayela ko nyonso wabokoleli obana na bengaka Abouba te pona yebisa yeke Nicolas Dekoye na Kisasa siko jalousie onga na oyoka yo na William se oyo zui nani ozo beta babale gauche droite oba ino boyo na makami bali oyebi ngana mbanda note bakuna ngeza yo te nga mobali otozwani ba jeune tokende bokoko 20 ans naliaka eloko moko tato Eddie Murphy 20 ans sans kuzu sans mushina sans eloko obomenga réputation trop cette fois-ci tu vas arrêter obomenga réputation na makasi oyebi ke na bondumba na sana ote oyebi ke na songi na ngote siko réputation omoni olatisanga déjà dès le départ afinga kabana ngana mama bana pakebo nga mwana nkoy na mama bana elibo wapi ongo sakana ye ngongo wapi ongo sakana ye anodo wapi ongo sakana ye samuzo wapi ongo sakana ye ko pakebo fia papa ma ngana lokolo pete te mama mibali boni baboko libana wana mibali boni après tonton Abouba o baboko libana wana o changé beaucoup na benga bango te ya misinzo epai ya banini epai mama ngana singa loketo pete te ngana mo sa personnalité beaucoup même et je me respecte beaucoup pe na panza batute na vandi na baleke belé so na tangelo bakombo na bimate mais so na bimi mama baleki so ba moninga yayo melanini na baleki plein misu babali baboti misu pe ba osaba misana bango misu pe baza pe na ba vina bango ataleki moko te na tikolo bomi alibala makambo yo salaka yango ngosa ngona nzoto petit nika kenda nikimenga oyo vandisa pe na mobali ne pe na musicien o expliquer tout tu bo men mona na libala nga moko temo ya no innocent otanga na lelo te o benga na misu na nga na kotiko na conformant o benga o vandisi o lobi lelo bazonga na mosi na yena dini soni yu pepito bengele mobali na ye yango pa benga ka pesa na numéro chambre 25 na ngingi paso la na sele nga benga mi bala batu te o bango na ko motea mabeli bale ko sala mabala na défi te babala na défi te pe défi oyo zo lingo sana muto na ngai 20 ans d'expérience ngana ke yoke lozo ba Nicole yo zala pe oda mariage na ngati ko luka camarade na porte na to ko mo zala to ko mo kanga lelo bo sa ba mariage ngai moi mobali ozo mon Eddie Murphy abalanga ya solo sans cotisation ni à famille ni à camarade abalanga na bonheur tout abalanga na bonheur tout calcule mbongo soto sali yango tanda kuna Gombe à l'époque nga babalanga trop cher abalanga na sina bota na balanga lokwa moso na bimisa makia na vite Nicole yoko kananga te timukile kufa yoko kananga te mosi kitoko lokwa nga na vandia très belle femme avec beaucoup de personnalité yo comparé na yo bebisa réputation na ma kasi Nathalie na misu Nathalie na misu yo Nathalie trop natikeli autant trop relation c'est kufa depuis 2009 likamuni ni o mama ikamba koyeba liko batape na vie ikamba likambo na mama likambo nini likamuni so vando fingeni nga mwana likamuni o vando abotaka te likamuni o boga boy
Moi nga loba lokwa ba français nga kamwa e masumbuka loba linga lokwa mwana ay poto na 20 ans ndenga na 20 ans nga na kamwa kwa makasi na reconnaître ku tata voix na ete mokilinde bisa mabina nga ye wana yo bingana ofingi nga yawa oyibi photo na nga ofingi nga yawa botala fio nenetsa muzu bakisi ebebisa ye mutu likolo ya koluka mwana menga nazokamwa yo Nicole koko na biso azako loba lobi il faut bota bane belé na vie o boteli nzambe ya bango boteli bato mokili batika les ayo siko nga na botela ki pe nzambe ya ye na boteli pe bato mokili batika nga gradi Willis Matadi siko yo linga na sani na sa crèche po yo boti na machine o boti na bandana o boti so sous zone ni na ebité soki po vanda na ba o nyonso dizi nyonso ki dizi soki pe 11 misu kutu na komi ata ba kombo na bango te soki pete olongo sumba na bango bana poza okota bana location masumbuko yo lo banga mama na lo bana ke luka musala mais au salaire déjà pour vous informer hein moi j'ai un contrat d'éducation nationale wana soki si obongo mama na yo pas comme aller auxiliaire de vie ngam na meme na musala oui pourquoi na meme na musala tango bali aboye azokoka te lokwa za osala te na mukanda yinane akomo kosenga biloko na seku catholique nakenda kotika e nkomsu na ke otika e TF1 ki ko filmer to ki na mulongo na bi pake botala ta TF1 ko filmer ngali na kota te bokanza pe ko buno na boloko ngape ne kosenga biloko to kimanga ne to kota na voiture nakenda ko mon association moko na friend et pesa inga musaba bien va pesa avant to pesa mobile no mukanda il faut ça balaksinga bakomisi nga na association moko ebenge pesa nga musala ménage po bapesa edi merfe musala nde place na mema mama na yo aye akomosala baménage na ngai nakama na biso mosusu azalaka kuna na mboka wana na otanga ye te baye kopropose biso formation toyokende na mama na formation toleka teste nga na ye tozwi biso mibale ngai na ye nayebisi ye mosala oyo nasala formation nango na 2003 tango bana bakufaka basistance sociale bapesanga ngo na okoka mosala oyo te nde yango ne mama na okontinuaka nde nde akoma auxiliaire de vie ti lelo adevelopa te atikaka na auxiliaire de vie asalaka kaka bavacation na bavacation mpona liquider bacrédit et moi ta mère là je travaille à l'éducation nationale na s'occupaka na bana bautiste yango nayebi soki nayaka poto na 8 ans soki koyeba soki kozwa mikanda na baretard te soki koyoka Emily mais na française mais nasaka na bureau parce que mayelo nga na nango mama no nango te afingi ngai alobi sans éducation et bon kotinda mwana na yo po finga nga eza éducation siko nga moto na sans éducation nakoki jamais kotinda mwana nga finga yo au grand jamais ti mokili okufa et puis ba mama oyo tangi wana ba otindaka bana na bango ata mokolo te bafinganga ata topotai na bango modèle nini tango ozotanga ata komwa mbuyoko mbaso epasola ata monoko wana songi na bino nde bomesana kobota makambo keba na ye wana mwana mama uti na kati ya libumu eya soi-disant te wana mwana mère auti na kati ya libumu lelo soi na kufi aoya olelanga okata bilamba mais bino boya bolelanga bochola pe so na kufi boyaka te mpona ozala incinéré mobali nanga obenga na bino sotu mwana nanga obenga na bino sotu botikala kutu koya te donc faut faire très attention au nom de mon fils. Faut faire très attention à comment il dit Murphy. À comment il dit Murphy qui dit Bruno Matadi. Nayango. Le quoi naza innocente. Mon vidéo na osala yo. Na osa elo lelo. Zwa yango. Mema on a police. Zwa yango mema on a police. Mais yeba. Na si na memi on a procès verbal. Non tika ote pour nous sakananga trop. Surtout que naza innocente non tika ote. Na si na memi on a procès verbal na porté plainte na masumbuku. Donc soko zui convocation ko banga te
ngana bato ba no porter ba plainte te ba tiki en kabon eza mali boso bo sali trop au fin ngana ba réseaux sociaux. Cette fois-ci je vais arrêter ça. Pe na zwelo avocat. Na zwelo déjà Lord Berebi. Na fouteli yo mbongo no samba na yo. O dédommager nga pe mbongo wana. Non zo na ko pe somba na pétrole ne ba mo na passe na ça. Pour no ke na on y pas. Na memi tout. Na laxi police oyo nengo tinenga le 29 septembre na memeli epé oyo na muto oyo azoi photo na yo afingi ozo kanisa kezanga na memeli epé oyo kutu mutawa ane maele te yo ano kutu Perez banda mukile banda il fallait kutu yelo fara zo ke no na hypocrisie muto alobaka na sina ordinateur na memi pe oyo bafingi mwana yo na oyo bafingi siko na ina ebisa yo omweke na kiparo te neti muto kwa dada mosi aza mwana tata mosi na nga propre, c'est ma petite sœur, tu traînes avec elle jamais tunae na sina kosola tana mona na bimisaki ovanda na mona mosi na ponya finga nga bona pona kipako te je considère même pas, je te considère même pas. Donc bafinga ki paye na meme on pe na police na ope batai photo mobali no na moni oka lelo na mona oka lobby pona senga ki ba preuve tout batie photo mobali na yo asali Facebook akomi rose batafe na meme on pe na police muto asali makambo il faut bima après ngana Nicole moni procès na koma na tort poto boma na ngana je te lâche plus on tiko lisuti yo on tiko lisuti au moins ils sont les mêmes n'a quoi masumbu ngana lele pousser ngana betaye ngana ko na hôpital mais na bino fona ke na o malembe au moins na OP ba bimisela na batinenga na portable na imprima ke on pour la police wa place ko mai ke moi si libala mais na moni gente si ko na benga ina ni Jean ozwi sika comme le nani je le connais même pas au fingis comme le nani Vincent oyo pe boselanga matadi nyonso na meme ona mbila ata bo bloquer police wakota na e po ya musana na bango yango siko na ina expliquer yo pona moi so jusika mobala ozusika comme ena Vincent pakebo pourquoi olingi ko ruiner réputation na ngai bato nyonso yo tangi wana aswana na tel aswana na boy ngapela tangelo pe bato yo swana bango siko yo na bato yo swana bango wana owela na bango ni menga bato na swana bango wana so baza 10 7 edi me fia bimana ba misu bazana edi me asa bango ba partout tu le sais non mon colo na yaki na bi enregistre-moi pour o meme la grande sœur na yo message o même message o tango meme la e tango yo kango efasa ngo tinda no pa mutute ozo bongo lango audio otinda mobali nango panza ngo mokili mobima ya ona kanisa oso enemi ezali ka mobali te edi me faire ngaba shi kwa yo te poza na taille on forme te on esika te on eloko te on kitoko te on zoba on mama zoba on bolole on ekete na ebite komoni na koko pesa yo pozo mwana no tie na kiti o tie makam na munoko ayeko yo lingama no expliquer via masumbu olingama na ko expliquer alba kenga na ka jaloux ngaso na boti bana kwa modelo yo boti wana na olingate na préfère na va na gradi na lisu moko likinda likamunini na likinda pakebo likamuni na tondolo likamuni ngota musakoma mwana ngana mnoa bazaiwa likamoni nyo likamoni ya ngana yo kangama ngana nzoto bwata sonzo cette fois-ci ngam tu no kangama na nzoto no lâcher yo te no ke no tina justice na modèle tout no ke na yo kiso yo benga nga na kiso to betana ta zeke na vie na bato yo tangi nyonso na kati wana nani asabeta lezeke nani nakota déjà ndako nganga mais so inga na simba akisi bino otaba makango te no tanga zo ba makango ke na mambele donc nazaka na kisite et un des chaussures na nga pointure na nga au supporter en haute mais moi je suis pas ton ami hein? Moi je suis pas ton ami otenga conflit na bato belé ozaka ka kotia kiti place o ya mabe pourquoi okenda kovanda ka place o ya mabe
Oyo kakuno azwaki mobali etel okomisi epeti ya confiance obende bokrea ba Facebook ya lokuta oyo kaka place où Nenette asaki boy kengidila na vie ya Nenette kengidila tina famille ya Nenette kengidila tina ba camarade ya Nenette yo kasi tango tangi bato ba ko ba camarade ata ba ko ba camarade ba va na yo te po afia keto motema mabeti mambi o bata bandundu baloba ngai na tombo téléphone yo mto changer no mibala ngolo kwa mayebo ovanda na bango ba 9 mois 8 mois na sima ya tonton Abuba ozui ata combien na koma iba mon sotoa 9 ba Fredi masongo so baleka noko sele kutu ba olinga ko katazwa moko so ika azui mbongo bo mamo so benge na téléphone zongi libala ba gi Boston okenda ko beta musinjo paka manolo bo kwa ba pi na okakena mawa ba pasteur Michel Ndepai misuna lingo tanga bango te na oboya otanga bango pona bana basi na bango na ndako apres 8 Jean oyo suka na yebi ete sikoyo na otombo ya telefone ndenge nini ngai na benga mobali wana pona empêcher abala yo te na mabalo bosé na pakebo tu sais ngai Bruno Moteva yo lingo comme ça na vantard pour mes até na comme vantard mais bato ba yebi nga ba yebi ke na za bongo te tu sais ngai Eddie Murphy abala nga pocha moto te ni ya cotisation ni ya masalisi ngai Eddie Murphy abalanga na château de Vincennes. Ça la pamba, ça côté traité. 12 000 euros. À l'époque, il y a les lotés. Bazouelanga traité ya mindele. Bazouelanga traité ya mindele. O va ina kiti. Ezozo we na masanga. Te ona melite o cheka musapi boy. Mindele ba ili na plateau. Nyoso osenga. Ozola nanga. Abalanga trop cher mobali. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo la zana chaîne de chaque toko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo la zana chaîne de chaque toko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.